24 compte tomona bango kaka ndambu ndambu ba TikTok ya ba bango baza mutu moko 12 12 page 12 page eh nga natali mpe oyoki te nga nalobi olata bilamba ngelingeli mpo wani nayete bilamba ngenge mpo bachinois nanga bachinois nanga balota bolataki bato maputa sipeki Chantal biso ndenge totelemaki na so tozalaki te mpo ata musicien moko te akotaka kuna na saline bon tala nani eh, noko ya bana omoni oui. Ekoteli ya Paris ekoteli mpe kuna ya, ya nini oti ya, ya fetiti ye akotaka bongo wana somo azokamuna ebi maga nayebisa yo masanga na deze bato bakomi kokende kosomba masanga na ngambo nga kutu lokola mpe namelaka te namonana kaka normal mais bato bamelaka jazz asilikaki eh? eh. Oyebi ekomaki ndenge nini? Ekomaki ndenge nini? Ekomaki na mwa tumwa moko moko bakanete yango tomelaki. Sikoyo Prince, bozela no nazwi message eh, ya mwana paradis vraiment ya biso bureau eh. Bisa nakotanga komba mwana na tele trop sale eh, red mutu bozalaka na na mboka kuna s'il te plaît mutu mopo aza trop sale te mpo natanga kombo nini mutu bozalaka nde na mboka wana red babi soit disant azwi adresse na ngai ya ndako atie yoka message napesa yo ngai adresse na ngai napesaka deja bato natekaka natekaka commerce bino nde boya eloko ngai nazelaka yango wana esala eloko esala eloko te ngai ma napesaka na adresse bato tu bayebi baa na adresse koya te kuna batya makolo te nde mpa na ngai moto ayaka te mpo bakomeka te mpo baoyo nabetabeta deja awa nabimisa bamachantali oyo tosala bebe oyo tosala eza très important olanda bao te batya so bamona ata sa makolo no bakata batya mwana mama aloba yaya Eh, ntango tokomi mais ma paradis adresse wana ezala déjà tete asi atia déjà adresse bango bale boso bazwa adresse Chantal nalobi eh, basalela biso kaka capture tobomba yango wana eza wana adresse adresse ezalaka nango ezalaka nango wana na tosala wana balinga badistrait yo kolanda bomamba adresse Chantal koya nde eza bien baya te eh, eh, yoka lisolo te ntango batieli biso mwa tumwa radi bosala mosala mpe na se bokangelaka biso bachinois biso tosala eh. na biso ya bielo babebe eh, tumwa kanete yango beneken batiaki moko moko yaya oyebi oyebi biso bato tomelaka tolingaka tomona mesa eza mesa etondi soki elongwe oyo ebakisami yaya ntango totuni bango oh non to jazz sikoyo asiliki mpo jazz alingaka na mesa so afandi masanga eza ebele jazz na biso ye kosomba ezali nga moko nasomba o oh, te eh, kasi soki okende osomba kende kuna kuna nde baoteka de ayaki asalaki na calcul ke tomela moko moko le reste wana bato basomba ya kosomba jazz asiliki moninga nde moko ayaki na ye wana talaka mutu oyo nalobaki nde na bike naomela chivage abi chivage eza te nzoka nde babomba ye basomba ye soki de carton ya chivage babombi yango wana camarade ya jazz ana moto asombaki de bouteille ya chivage ayotia na mesa na biso jazz asombi 20 canettes ya Heineken atia yango na mesa na biso soni jazz abiye feti me abimisi mbongo nde asombi masanga mbala liboso namona kasi aza organisation te c'est ça le problème natuni bango na bibo biloko ya kolia eza te biso tolingaka ntango toomela togrino te babi te eza te mbala liboso na bibo anniversaire yango ata makayabo eza te ata brochette babi te eza te na kamwa na kamwa ya somo seke ndenge okendaki kaka ndenge elekaki na libala olie te eloko te na libala naliaki oregrete kobina eh? Na te ka nde naningisaki makolo na ngai nayokaki genou pasi nayoka genou pasi mo nde nalamuka na ntongo na kanda oyo naliaki na feti yango te eh. Bafeti nyonso toliaka. De toute façon mutu soki asali feti okoyeba fete eza kitoko baza il faut kopresente biloko biloko opresente biloko opressionne fi mwa appareil esombele billet anniversaire mwa malade tokende biso bapapa lombi te bolia ata madesu na loso te omoni ba streaming nyonso oyo alobaki ba streaming wana tondo kosala biso bato kaka eh. streaming, streaming moko esalama te esalama te oyebi émission tosala na ye jour fala beta concert wana eh. oyo akosaka streaming boye eh. ata, ata linzaka ya streaming esalama te me bana na ye mpe balobaka ke bateki mingi te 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 lokuta nayebisaka yango te maparadis maparadis oyebisaka nayebisaka okende stream basala stream nga nakotaka wana futaka eloko te ezalaka ya pamba gratuitement ezalaka toyebaka na biso toyebaka biso ezalaki yango ata streaming nga mutu nasalaki emission yango na ye ata streaming moko esalama te. Eh. Nga natalaka Sikoyo nakota nalobi mpenza eh, nakota na chaîne bakali na ye mpenza mpo nakota na nika nafuta si eloko te. lokuta monene Eza ya bongo solo. seke ye asufwaka koleka En plus bato bosomba pourkui bikeko bakali bosomba bikeko mpo ti lelo video kozalaka na 10 000 personnes en ligne mais ti lelo video wana emataka te mpo nini bosombaka bikeko Eh, bobostaka video wana tosombaki oui tosombaki baabone baabone oyo oui ezalaka te ya tosombaki bosombaka baabone mpo bikeko parce batala que ti lelo video wana ezalaka on dirait ezalaka na 96 na 96 na 96 Eh, 000 vues emataka te ekangamaka ezalaki emataka te ezalaki baabone ya lokuta ya bosomba bikeko Eh, nga na tosombaki ya biso totima lokuta na paradis bosomba tosombaki bikeko bavie bobostaka video sikoyo Eh, nalobi eh, tobustaki yango mpo yango bato nalobi batalaka eh, ya lokuta yango noko ti ya lelo video bana yango emataka te noko ya bana baide wana Eh, nyonso tokokosa pourkui cause nango eza Kasi nini po abima numero 1 eza po numero abima numero 1 ke aleki bato nyonso Eh. tona bakestion bapanza tosopa seke biso nde tovandaka boye ye moko ayebi ke toleki ye seke ye aza Bien complexe sûr. aza bovrimata complexe yo moko maka mpena yo na Chantal Bola bana poto ya kala Oh, n'importe quoi. oyebi nde toanda ovanda wana toanda otonga bino toanda olinga tokóma neti bino eh, toanda obeta masolo yango nyonso loba bando takosa yo ndeni te boloba ndeni toanda eh, mayoyebi Magali mpenza toanda oloba Magali ça va Chantal Bola ça va surtout na didala ntango toalaki na Chantal e Chantal ça va wana biso na bakangi biso oyo Chantal ça va toanda oloba ngo takosa yo te oyebi soki soki mboto alobi na oke ngolo aza maladi ndimela ye mpo bango mibale bazala na bantu bango mai na mai eh. nga mpe nazotubela mpo na wuti na nga kote nazalaki nayebisa yo nalaki na kaka fo kosopa so eh, nabi eh, eloko nini yabetelo lisolo moko eh. Jour Adidas Arena wana tokutani eh, ye azalaki na hotel tobengana bi te ngai na na hotel ngai nakoma ye déjà na esika babillet oyo tokutana babakali ye ezalaka na hotel mpo ngai nayaka ne deuxième tour bomonaka Eh, eh. ezalaki sikoyo nake nazwi ye tomemani ngai ye anse nazoyebisa bino ko jalousie ya nini bato bachinois bazoba ndenge aza wana nazokosa te nalamuka te na ntongo bafoto nyonso asalaka sans sinape ya otyala te akosala te ayebi soki président asalinga asala biso video abi e président yo oyebi vi nanga sinap mpo aza nde momonake pembe naza na ye bongo te sinap ye nga moko naza Chantal Nga vi soko na nga ovandi sinap Chantal soko eh, ovandi ina esika sinap mama Kingabo avandi alobaka te aninganaka te atalaka bato kaka boye ekindoki me ngai nayaka namona ye na kaso epa maluku mboka alobaka te arevaka bato boye alobaka te soki avandi kaka na internet kindoki ye eza as limbisa ngai ye pardon président limbisa wana apesi kaka exemple ma mpona mamba solo e ye sinap sans sinap mobulu te lokuta mabe na eh, maga zela so tomona na olakisa yo filtre na nga moko boye ya snap ya iPhone 16 Pro Max alela yango lokola kufa eh, ya ye ye mpenza snap na snap era ayebi et puis naoyebisa bino bino bato oyo nyonso baoloba omoni era naodévoile bino nkombo ya mwasi ya era obala te koloba te koloba te koloba te te nkombo na ye te kaka koloba te oyebisa baokanisa biso ke non era aza na tika toyoka na biso oh. alobaka nkombo ya mwasi ya era azobala ok oh. nabangi na kasongo bimisa likambo loba komone nani Maka te tobomba maka sutuki bola yoka sokisoki oza prête ya koyokaka nkombo yango Eh, seke eh, nalobi eh, ti nde bobanda ovanda nene so bovandi bosolola ye arevaka azoreve nini tala bachantal tala bamagale eloko nini azosutuka azobanga nini c'était quoi le message azwi appel lisusu eh, Chantal mokili ya makambo eh. azokosa yango ozomona moto mosusu azoya aza na kofinga foto na ye eh. Omoni petit petit to amakiya ye asala ye video mokolo ataka Versace nena oyo Kim apesa ye blouson wana petit to asala ye suki na petite nanga na oyo amakiye ye naa na foto na ye mpo eza mosala na ye naza na droite naa na foto na ye Oh, normal na tala maquillage tala kumbe petite zela petite oyo asalaki maquillage abi yo moto na omemelaka ebe nani yo te nani mige mige tala akumela petite moto asala ye maquillage tala nanga azobude ye oyebi petite asaleli wana ye publicité te bola bola oyebi petite wana no oyebi kombo na ye Bien natanga sûr kombo na ye koko Chlo Chloé ye wana baza mibale koko na eh, Chloé eh, koko asali ye suki Chloé asali Chloé ye atie maquillage maquillage eh, ye wana Eh, n'importe quoi. Soki otali ye boye esa nini eloko eza te mato. Eh bien na basi mosusu otali mpe aboye eh. Baswana na maquillage maga omoni Bakali ala boye. Omoni nga nde naza awa, natiaka beauté te, natiaka beauté so nake feti, nayebi nde batiaka beauté te. Ta neti elongi na bana ngai basi yango oyo. Bana basi neti ba Alice ya Yave wana ya Yus suk otali mwasi bokumisi Nzambe. Alice ya Yave suka na mwana otali ye aswana na maquillage. Et puis basi mosusu eh, balingaka ko ba filtre makasi makasi te. Maquillage ebebisaka poso ya mwasi eh. Bato Makasi. bakomprenaka te, chaque jour, chaque jour c'est pas Bongo bien. Karine abebana abebana na Benita kaka po Benita publiaka ba video na ye po Eh, azalaki na tomonaka babuto. tomona Eh, elongi na ye lokwa ntuka. Ezala Tomona naoka bongo kangaka. Bakali ye. Lokwa ntuka oyo ya biso bafongo. Bafiltre so balingi bomona elongi ne bien, soki aza live na TikTok, kende kotali na Facebook, deux personnes différents, moko ya pembe na moko ya mwindo. Bakali, sikoyo ntanga bakali, sikoyo ntango bobande kozala ne mpona kozwa kosala baku ya kokosa mpo neti biso boye tosala na biso makambo te. Banda toya poto, baanniversaire bato bafuta biso mbongo, biloko wana na poto ezalaka te. Lobi ata Chantal eza kaka osali fete, obengi bato oyo olingaka, baye, balie, bameli, bapesi yo bacadeau, bakei. Banda toya poto, ezala bana basi ya kombo, ezala bayaya na biso bayemba bango na ntango ya batango me basérie ya bamare malu, moto asala anniversaire ya koteka eza te. Siko ye ntango bando ya na idée wana na mutu na ye, idée ezalaki nini mpo bana basi ya poto naniata bango to nalakisa bango ke ngam nazoyeba te? Bakali, c'était quoi le message? Te, idée ezalaki ayaki mpo aprouver bino ke aye poto na nsima na bino, aleki bino na makambo nyonso. Ezalaki idée ya matalana en fait, mais en réalité ndenge moko na bino te. Ezalaki idée kaka tocréaki mpo totya ye poids, totya ye poids comme bino boza bana basi. Yo ando omona te, ando ba ntango ntango to ando osola bi ando aloba bakali numéro 1 ya bana mibali kote bana basi. Ngai ando aloba bongo na mpe na bavideo yango ezali. Ezalaki kaka totyaki ye poids mpo tosala matalana, ezalaki kaka matalana ti. Sikoyo bakali, toye koloba na makambo etali ndako oyo ecréer baproblème make bango baolingo ndima te. Problème ekwei awa ezali biso na conscience na biso, mpo biso toza na problème ne te. À l'époque tozali, lelo tokobinemi wi eloko biso toyebi kaka ke mambo ebima baproblème mpona mambo ya feti. Ye moko aye, bapesi yo ndako, ozovanda na sous-sol, esika mama Kongo akendaka wana epa papa ya bamiya, esika ye avandaka yango wana. Mwana mwasi wana aza cousine na ye te, me yaya na ye ya mobali David kota botata na ye nde leki na ye ya mwasi. Mwana mwasi wana nabateli nkombo na ye, aya poto na 11 ans, abali mobali na mondele nde ndenge bavandaka wana. Siko ye aye falaki ovanda bakota bandeko ya mama na ye to bakota batata na mokonzi, akangami na mwana mwasi ya bato mpo akangamaka na pwepwepwepwe. Bazwi sikoyo, bapesi ye espace, babi a tozwa mwa esika topesa ye, bapesi ye na cave na se, bongisa, tia esika ovanda. Ye aye awa na internet, ayeli biso makambo ke ndenge ezali wana asombi château. Ntango akoma ofinga baninga, baninga bazointéresser ndako oyo Chantal mama Kongo akendaka, oyo omonaki bambila bazoya, abimi boye na boye, boye na boye, avandaka kaka wana. Me bapesa ye ghetto nde na se, aza esika mosusu te. Nga mpe nalinaka te. Olembi eh? Te, père alali. Moye tofongola kote mosusu eza te. Bandeko, bolala malamu. Eza live ya Chantal Bola. Eh, nga moye nafongola yango te mpo tokomi. Bobola père ala, père abiokata. Nakosundola biloko ya kela ngai rede algérien. Ah, ah, ye ta ogere. Rede akoka. Omoni. Bakali. Omoni, omoni nde papa na ngai azalaki na alai na makambo ebele koloba. Siko okoma akei nde omoni azosopasopa bo soki okata ngai alobi live na ngai baga na ntongo. Bakali e. C'est Kasi mieux. biso tokeka yo seke bakali, biso nde tobanda kovanda, toza komimona pamba, nzoka bato misusu na kuzu ebangela ezali. Bakali C'est ça. lobi bakali akosopa baplan, nga fana kata. Eh, telobi. Kaka, Bakali lobi akosopa, bolala nalobaki na malamu. bango. Bato nyonso tu, merci. Bato bali kokende na polisi, bokende na bino, boza soyez les bienvenus na police. Nous, on s'en fout de ça, etali biso te, toyata na problème moko te. C'est ça le message. Bamama ya bana era base mobiliser bango nyonso mardi oyo eza communiqué spécial. Mardi, bamama ya bana era. Baokende porter plainte. Nga mpe namoni nakokende na mama Congo vendredi, hein, je crois. Eh, okende na Te, mama yoko ya Congo, eh. te. Te yebaka nabaki na otikela so mutu ta Privé. Lobi. Ah, privé. Lobi life na ngai, Privé, lobi bébé. life na ngai makambo ya sika Bakali ezali. babi mama Kongo aza na video. Mama Kongo aza na live kuna. Eh. Nake kuna e ngai na Eh, kolala kende. lengo te, nake pa mama Kongo nakosopa. Tokela biso Eh, kuna, eh, tokende toke. kuna. Toke pa mama Kongo, toke kuna.